Ah, tu as la jaune, non? Yo musa no kana lupango donc so momi aleki de la vie. Bon so moni ngande. Ndaka yende ka. Da yene nzambi nga donzina zo omona anonga. Kote ye kote. Oui, na ko kanisa la police. Na ko kanisa o. Mais oui, on était au service ma moi ça mutu. O kanisa. Pardon, mano, on est dans un boudon. Nous sommes dans souka, pardon, aidez-moi. Ma casse, donc, il y a des mecs. Et ta chômeur, pardon. Ila wana mwana getenda
Kela. Kela, tika na ba jona non. Yo musano za na lupango donc so momi aleki de la vie. Boss ko moni ngande. Ndaka yende ka. Do yene nzambe nga donina zo omona anonga. Kota ye kote. Kota. Oui, na ko kanisa la police. Na ko kanisa o. Mais oui, on dit que c'est ça ma moi ça mouti. Kela. Mais mambo yo sala ye facile ka yo aussi maman. Mais zela. Toza bien. Maman mambo yo sala. Na place yo silika. Yende ku mutako silika pour na bolo kengela okuta un peu na busca. Kela. Aussi merci. Akota. Posani. Kela. Akota ça ni nango. Mais Nadia, Kela, tika na ba je.
mwana nanga napesaki na yo baninga na banga na ngai na eklesia soki esali te bakosekanga nzambe yo kolongolanga bilamba ya soni olatisanga nkembo na yo nzambe nzela ya motema nanga ekolanda pole na yo kaka yo bomoi nanga lokola mwasi ya zemi 9 mois de souffrance kasi mokola kobota aboseli pasi nyonso ye amonaki ye mokolo kosalelanga ekozala neti ndoto oublie les événements passés, tu feras les chemins dans les déserts, tu oublieras la souffrance de ton enfance, il te bénira. Même les collines, les montagnes, rien ne se tiendra devant toi, car tu es un vainqueur, bien-aimé. Oyo lobi nani akokana, oyo kangi nani akofungola, nalobi nele nakosimba bilaka, bien-aimé. lokola yo azali te nzamba bikama makama minene osalela ngai nakomisi yo soki yesu te mpe ngai oyo nde nasoka wapi na mokili oyo nzamba bikama makama minene osalela ngai nakomisi yo soki yesu te mpe ngai oyo nde nasoka wapi na mokili oyo zababikama makama minene osalela ngai nakomisi yo soki yesu te mpe ngai oyo nde nasoka wapi na mokili oyo zababikama makama minene osalela ngai nakomisi yo soki yesu te mpe ngai oyo nde nasoka wapi na mokili oyo betata maboko mpo na lokumu na yesu, betata milolo milolo milolo. baninga na ngai ntango nyonso se na banganda, kasi ngai ntango nyonso kaka na iglesia koluka elongi na nkolo. C'est lui mon créateur.